Pyjama yo mona ba nyonso bate ba pyjama abaki teni nyonso ndenge olalaka abaki teni ndenge olalaka comprendre eh, baron kutu ye moko alati na pyjama te ati complet na ye abakisi nde pyjama likolo monde abalata ndenge olala oyo grosse modile alataki yo monaki yango tolata ndenge tolalaka e eh, pardon bato bapoto bazalaka bato ba problème kosala boye mabe bafanatike bon eyo eh, mon président robino mondebo noir et blanc affiche bimi e merci mpona affiche le président robino mondebo namoni affiche merci noir et blanc tobamboka biso nyonso Le boss choisit ma tata. Mon boss joue à la maison. Je suis à la maison. Eh, je suis à la maison. Le vénérable le grand maître choisi ma nde tozolokota papie elenge ya kongo glodi diasika la mignonne hey! la mignonne hey, Tracy Mbelenga pro hey, Tracy Mbelenga pro kaka Maxi Bio Café yango akone pas demande hémorroïde ekodimine oyo diabète wana nde avant sous réserve yango te kobomba te mpo ozalaka yo moko explike moninga so aza na problème na couple explike mama te eloko ezobongisa biso na couple yango oyo tout ok bio cafe ekosala biso nzoto elengi tomela kaka na bino yango force mbetu danger maxi bio maxi bio cafe original cafe original bandeko tomela yango tomela yango mpona sante na biso ezali tata okoto miel de son miel de son yo bongo na nga eh oaka motu biloko ya poto nga nazwi te moyaya hmm, miel de son nani ya willi musheni aluki nga baproblème en afrique du sud bon séjour en afrique du sud hein, mon boss willi musheni le patron le code mondial eh likolo yebi ke ewuli mpasi atya nga kuna nzambe be kitoko mamu nyonso e eh, vakansi esili nazongi ya stress ebandi rk batoke feta karine bakangi nga na jour bakangi nga na kashe wana ya na bimi bango najongi ndaka ba ewili batournage ya filme esili makambo nyonso esili dans sorti ya filme ya wili ye moko atindi date tosala yango awa autour ya piscine a sorti ya filme sorti officielle na kati ya congo tolingana ya jenny bosange tosala yango awa fête sortie bato boya a manger à boire film ebimi eh ya nanga miel de soir bi azali nzambe ok yaya nasepeli donc babi film esili vacances esilaki là je suis à la maison trop parler mpo biso tobimaka biso mingi te par rapport ya kistar par rapport niveau tomikomisa tosololaka déjà na bapatron tosololaka na baboss mpo biso a relation baje kutu te tokanga partout eh. toa mpena bafille ya relation mpo esalama te bakanga chroniqueuse abimi mpe ka le même jour donc esalama te cestadire esengaki oza mpe motu ya baya comprendre yango tobima na biso trop te de gros bisous à mon amour hein? parce que biso totula te ndeti eh, nga atula te mabe na nga nde yango wana natulaka te epuis naka na elongo babenga yango kora kijael show soki nalingi mobali fa akoma liboma epuis so akomi liboma fa akangamela nga ka. Natulaka te, namona basi batulaka te, mais nga modèle natulaka te. Eh, eleki na mona epi nabimisa. Omoni bato bakanisaka Nicolas nde nazala liboma liboma boye na TV. Na kibomboto boye nazala liboma. Eh, non nalinga sikoyo illettré te. Banda na banda olinga. Non nalinga illettré te. Et puis na kiliboma na mona kutanaka na ba intellectuel na bato ba na niveau. Siko soko za makasi te okoma zoba. Po na yo komisa zoba pamba. Neti mobali na nga mikolo eh par rapport à mutu mutu esala eh, intellectuel donc pas trop de libanda. Babi mes condoléances na la team Wata mobimba na biso ba petite sœur ya Héritier Watanabe donc mes condoléances na la team Wata la famille ya Charlie Mobutu notre vieux ya na biso Charlie Mobutu donc Nzambe asimba molimo luka toyebi te donc toza na mawa makasi mais eya nzela ya biso nyonso biso tokanga liwa te nzambe ye mo apesa ye mo mpe moto azwaka donc na kongo liwa ezala su te ekomaka so moto akufi balie ye asimbaki asalaki tobosanaki tension ezalaka tobosanaki sucre ezalaka tobosanaki tobosana bamaladi nyonso tobosana mpe ke Adam na Eve basalaka péché, Nzambe aprometa biso ke liwa ekoti na mokili. Bongo sikoyo to tolobaka ke balie ye. Nde Kaye akufa moto ya liboso akufa na mokili Kaye. Kaye mpe baliaka ye mpo Abel moto aboma Kaye. Eh, tobosana liwa Nzambe. Na mes condoléances na Diego Milito ndako tokufela mama, nayebi ke eza mpasi mpo kozanga mama eh elipa na nguba te. Mes condoléances. Donc euh, bato nyonso balingaka la team Wata biso nyonso tozala wana toza de cœur na bino et puis ba bon séjour na mikili ye na ye moko héritier watanabe notre papouche bobi ya na biso héritier nayebi te na caméra mwana mama nyonso ezalaka te mpo oyo osalela ngai nayebi te nayebi te quoi merci beaucoup et puis équipe nationale mobimba nzambe na omanke bongo lelo nabimi na yo te likolo naka tro ndako nata babiscuit nanga mpo nga nzambe ya biscuit ta minu nde ebukani bukani nga oto nyonso balongola na afrique du sud awa sikoyo ah nyonso balongola awa sikoyo etikala likolo naosola trop na ya nanga tutuka luji ma premier eloko nde bomaka te ma premier tutuka luji wawawawa eh kaluji pardon bomanga mobali ya chocolat Chocolat siko koko libandi eh mikolo na la relation bien na ya kaka tout kalu du mon premier babie fa azala kaka quoi donc euh, koza star babotama nango so botama star oza star so botama star te oza star te siko phénomène moko ezo régner awa Niko aza na lakso ba compte Facebook ya mutu moko kaka ana plus de 7000 Facebook faux compte ocomprendre mutu kaka moko tala ba compte Facebook na biso ozwa ide te batindeli nga ba compte na ye nyonso nani wana nzambe hey, eh, nakamwe nga mona bi ah biso tosala ba gesco biso na nini na équipe nationale tozala na ba faux compte te biso e okoka te faux compte tokende wapi tozala ba faux compte me bango bana ba faux compte tala ebele donc batindi nga ba faux compte nga mona okamwa ba faux compte nyonso ebele boye mpo ya nini mutu moko kaka hmm? mutu moko moko eza eh, zela eh. Ye mpe bato yango baza wapi nzambe baza wapi ye nga moto ya bato nga eh, nanga le patron hmm? héritier mvuama babi ye le patron le boss le nyonso mpo bana angola kala mingi te naza wana na angola hein bana Luanda na bozela ngo donc eh Chico Ferre zela eh ngai eh Chico Ferre zela hein natala nao bafukonta ngo batindeli nga mosusu kutu eh naoyeba te motuka moko ana ba facebook ebele boye divaski motuka moko charlene mavanga motuka moko chic dame motuka moko les news de angola eh, vos kinshasa motuka moko eh, soki tous contre kindumba eza mpe kaka motuka moko eh, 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 eh. Mama na ngai ba compte Facebook tala ebele batindeli nga ya mutu kaka moko tala ba Facebook ebele mosusu kuna nango na telefone Charlène Mavanga bani mponi kosala ba compte Facebook ba faux compte ebele boye okoma omi omikomataka ke ba bien bato mosusu okomatela bango mabe omoni ndeti nga Jael Show naka na temps ya kosala faux compte Facebook te parce que nalinga natala bato balingaka nga ba combien ko mpe balingaka nga te ba combien sikoyo yo mo motu so oza sur na yo te waya mosusu na 70 faux compte facebook sikoyo ntango batie eloko yo mo omikomentele babie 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 e mosusu conscience no esalaka ntango otanga yango oyebi ke bato balinga nga bana bango kaka de mais fio aa na fanatique mpo oyo ebele nga atie eza kaka nga mo na nga moko bodibine ba faux compte mpo biso ataka ta faux compte facebook te o Donc, fait un héritier voir mais ça nous poser pour eh, le patron l'unique hein komba potongo nzambe l'unique yo ozalaka toujours na motema quoi donc héritier mvwama bana ngola bobi kala mingi te naza wana hein lwanda ava tobeta na ba 00 combien e nicole mayamba kava tobeta ba 000 toza na angola elekechu lekechu afilora la taille cynthia wadol eh? karine mokonzi la baronne tonton juvenal nicolas mokonzi avant biso tobimabima il faut totambola nanu ya dégâts mikolo naoloba mingi te mikolo nazaka système ya trop star hein? Makambo aloba ebele eza te star alobaka mingi te po soki oloba mingi mbanga mpasi e eh, bastar baloba mingi te balobaka mokie hein? Bobi eh, ma grande sœur chérie Anisette Manoka je t'aime trop tu me manques fozonga eh, ma grande sœur chérie Anisette Manoka foya na miss you ma copine Sonia Ndinga mwasi ya moyindo na mosika et puis Larvette Kiba Sheraton mikolo yebi copine na mwa uta Afrique du Sud aza basse boye tozatambola ne mpe trop mikolo aza ya Joburg Lorvette Kiba Sheraton Master Francine donc mikolo trop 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 hein apemela bino na kuna posho eza te quoi abeta na mwa batour hein avandi trop awa Prudence Ilunga eh Ilunga ya ba Prudence eh yo fozalaka Maloris la congolaise Jamila Turbo ma grande sœur chérie Jamila Turbo mikolo omona père hein yo senti père mikolo na kotala bino Jamila Turbo eh Maloris la congolaise azuli bokilo hein boy play père double Yo faut ozalaka masta diva mondeke divaski babi autrement dit mapumbu à l'air quoi Billy Smith Fly Fashion Junior Platini Boss Live yo baba akoma lembe hein Gilo Vakalala tobongisi Gilo Vakalala tobongisi loka tobongisi na Daviston Carlos et puis maman Pauline Kamanzele ma maman chérie je t'aime trop hein Bobi eh Blondine Omari mama présidente yo fo ozalaka po moto aleki oyo aza te Blondine Omari Bibi Yoali eh Yoali ya babibi Bibi Yoali Abigel yo nalingi yo na babétise su te yo fo sambela mingi nde madebo ayebisaka oyo ifo sambela ifo sambelaka olingi boye nini natiki kasi Blandine Omari natiki hein nakomi nango prie likolo mokonzi mikolo trop palais Nalingi nanga ba bêtises te. Ya tanto mwanzo autaki nayeli biso ba biloko moto aza ndeko no te eh auti pa libanda elio biloko faut pese merci hein faut pese pena merci et puis azwaka lokola petite sœur na ye propre donc euh, ya tanto mwanzo nayebi te hein ya tanto de moi eh yo fo bambote ebele mpo na lelo makasi Bobby Ado pe mikolo oyo aloka Marie la tendresse. Marie la tendresse Ado par rapport à lisolo ezosenga kaka fo toliaka mingi kua eh nzambe na ngai nzambe na ngai likola bakolianga pamba babebana nzambe na ngai pesanga nkombo nzambe mikolo na otambola mingi baobi ma sœur chérie hein ma sœur chérie oyo asalaka jael te ezonga chocolat mpo natiki choko eh natiki choko bali kofinga fia choko fia choko Babi Patricia El Kusu, Patricia El Kusu abi gel chaud choko te ombia, ba ombia poto ezoya. Patricia El Kusu ba ombia ezoya mafuta poto donc na soupe si bomoni ngo soupe mbe Nicolas, na soupe mbe te na komi na te ya bana poto. Choco mo ya propre eh? Ya bana poto babi Patricia El Kusu ya bi yo par rapport à makambo yango donc yo faut kende yango bongo quoi hein? Et puis ye moko babi Tati Lopez. Tati Lopez hein? Na notre Gérard Kennedy Chidimbu. Azalaka trop tôt na Tati Lopez. Babi ya bango ezalaka kaka bongo erataka te Nicolas Mokoni. Nga na mikolo j'ai des palais. Champagne overdose. Eh Nzambe. Champagne overdose. Yo mokolo oza te nga Jael na kosuka wapi? Eh? Po ba mbongo na wana. Seka po modèle pe na tumisa champagne yango. Mbongo eh. Ikola omona kesi. Omona cigare. Eh. Nando mela cigare eh oh Nzambe na. Bakandi eza. Champagne overdose bakangi nga. Ma grande sœur chérie. Atala kutu te ke ya Willy epesaki yo mbongo. Code. Donc omoni so na na mbongo pena. Faut naliaka dila champagne overdose. Po niveau tindaka mbongo koleka ba patron nyonso bazalaka na bango olakisa mpe ke oza no yaya donc mbongo no jale elobelaka elo te ngai naa la baronne ngai naa na mbongo mbongo no esalaki elo te mpo oza la seule l'unique oyo ozalaka mpenza ke eyindi mama tokosa upa eyaka code d'or kitoko champagne overdose ma maman chérie eh, Ferraro del Canto autrement dit Fly GI le mignon garçon Patrick Lukoki le commandant Joe Lukoki Francis Lukoki babi eh bakanga eleki na biso mon papa chéri mon bébé promédi je t'aime hein je t'aime trop Nicolas eh ah, lelo pourquoi naliela moi ngai ngai na ngombe ezobukanga eh bato nyonso bolingaka ngai nalingaka bino bato tout eh papi masiala papi masiala nalinga ko bato nyonso bolingaka nalingaka bino papi mikolo nazongeli boulot nalingi nasomama ndako te kime te donc naa na tele show naa mpe na émission naosala bongo donc naosangisa bato nyonso na kati ya émission so nayambi yo nakoti yo mama na tele show so nayambi yo nakoti mama na tele show donc mikolo nazongela boulot nazongela tv pas de distraction donc lelo mpona kolongola bino boring eh, esengeli mwa pongi mpo Antonio Pelicano mo manager mpo nga naka na manager nakapela na manager Antonio Pelicano mon manager Fivette Mayamba ma copine privée dedans oso nakufi lelo sakuti bosala ngo autopsie oyeba makambo oyo nakufeli donc je vous aime bino tout gros bisous nga alali na Nicolas nga lelo eh pardon moni père eh par rapport à kanda mikolo natamboli mingi yana bakanda do nani bakarenga nalaa lelo mikolo moto akasho alandi bino akasho nalayelaka Nicolas yo moki esola nde libanda eh osengela ba pardon par rapport à masola na nga nayebi na yelo te kanda kangi kanda fanda me ba whisky na yana yo mosengela pardon nali na ba problème te Glodie Diasuka yo bala mwasi ya Tracy Mbelenga ba Tracy Mbelenga pro Glodie Diasuka Glodie yo pesa baletisa nga lies bosengela nga mpe pardon so eyindi eh Nzambe nasesoni Nicolas bata ba WhatsApp oyo bakoboma ngai na bata bapota nasi nazwa mobali na kokufa nasi nakoma okipe nde tozolokota papier elenge ya kongo glodi diasika la mignonne hey! la mignonne hey, Tracy Mbelenga pro hey, Tracy Mbelenga pro kata.